Elongi lokola soso ya pede. Mbwa elongi lokola ibu ya lesbienne. Mbwa moko boye zoba kizengi ya Sandra. Vie na ye mobimba koyaka na ba vie na ba vie ya ba ya ba politiciens. Mutu moko te akopesaka yo lisusu mpo bayebi oregistraka. Oye ozaka zoba. Yo kanisi mutu moko akosalelaka yo lisusu confiance. Aya kopesa yo matière mpo bayebi oregistraka bato. Omoni ndenge nga matière na yo ezosopana epa na nga bayebi nono aregistraka na ye te. Bayebi nono aregistraka te. Bato nyonso bakobanda kobanga yo. Bakobanda kobanga yo balobi kizengi ya wana. Hein? Enregistraka bato. Vie na yo mobimba koregistre bato. Hein? Baregistraka bato ya TikTok, bato ya libanda te. Koza bato baregistraka te famille ya mobali na yo jamais kotika koregistre. Registre bato misusu. Famille na yo. Hein? Bato bayela ko matière. Sikoyo zoba yo ya Sandra moyibi. Tala ndenge famille maudit bozo registrane bino na bino. Serge a registre Sandra. Mutu na yaya na ye bazo registrane. Tala niveau ya kindoki. Yo si nde akodefendre leki na yo. Yo nde akodefendre leki na yo. Moyibi ozo registre na grand frère na yo propre. Po ya, ya mbongo lochocho. Moyibi yaya luka musala. Oh soki ozozela o okozikisa mboka bo négocier na Sandra aya mapate kopasuka te toko défendre yango. Aya mapate ekopasuka te Sandra moyibi elongi lokola libolo bazosiba elongi lokola libolo ezobimisa mwana munoko munene lokola fenetre ya prison Sandra moyibi Sandra moyibi eh, anguazos Nani akomeli nga leki na nga moko na da nono soso ya pede ebomi nga botika ngai soso ya pede ezalaka basoso wana balandanaka mibali na mibali si balesbienne wana okomona soso ya mobali azolanda moninga ne soso ya cucucucu si bapede wana na balesbienne tomonaka ata banani bandeke okomona ndeke ya mobali taba mobali akomi na moninga ne mobali eh, bapede balesbienne bawana bandoki basaratola Ba Sarah Tola baza ata na bantaba, ba Choupette baza ata na basoso, ba mbwa, ba imbwa, ba mwizi. Hein? Yo monaki nga naza niveau na yo Sandra. Hein? Yo monaki nga naza niveau na Sandula moyibi. Zoba! Mbwa moko boye, elongi mukomboso maboko gorille. Tala ndenge oza na, na taille ya bouteille. Otondi likolo lokola lieshe. Mukelo makolo mike lokola senene. Sandula moyibi. Nayebisaki yo lelo eza kaka mokolo ya ba audio. Lelo nalobaki nakoloba mingi te. Oye nga mpe nakoya. Nga naza niveau na yo. Tala nanu kende kozongisa nanu oyo tina elongi. Kende kozongisela bato ya Nike. Ya Nike soki Nike bobengaka en français. Kende kozongisela bango lobi boye. Publicité oyo bolobaki nasalela bino promotion na elongi na nga ezozwa ba client te. Luka moto akobanda kotia lelo maquillage. Luka moto akobanda kotia maquillage mpo oza moyibi. Oza moyibi. Sandra nga nayiba na poto. Nazwa deja na kima. Sandra oki moyibi yo ozokanisa ozoyiba bato awa. Nga nayiba na poto, nga nabandaki komema ba biloko ya ba mindele nake ko traverser ba states. Nazotambusa state ku state. Nga bapesi nga mbongo na nga natiki mokumba nazongi nde kimoyibi ya bien. Ata soki bakangi olobi moto atindelaki nga nayebi eloko ezalaki na kati te. Pe tour moko nga nabetaka 20000 dollars. Nga naza moninga na yo. Eza commerce ya mutuka. Sikoyo ozoyiba na mitu ya bato. Après oloba oza une femme. Olobi oza femme, oza nga naza une femme de valeur. Femme de valeur olataka sale comme toi. Olati sale. OK. Baby analala. Ok, merci. Femme de valeur alataka sale comme toi. Photo nyonso il faut tia kitambala. Yo oza na, na, oza na habitude ya Joseph Kabila. Azalaki président akomi rebelle. Yo ata bamemi yo na Paris okolata kaka bitambala na mutu. Oza na mentalité ya Joseph Kabila moyibi. Ndumba moko ya busoto. Yo pozo ya kofinga ba ndumba awa. Yo sando okoki kofinga nani ndumba? Yo oboti bana seti ba papa seti. Yo nde ndumba après otiki okundi mobali oyo abotisi yo bana na Uganda okomi na poto obalami na mobali mosusu oza ata reconnaissant te bolamu mobali asalela yo hein? Zela naluka nano nanyata moto eloko mosusu ya suka. Koza ba photo mosusu soki nasimbi kaka eyindi awa. Alati bien, alati junk na ye ya bleu. Sengle oyo tata no nde atikelaka yo Sandra. Koko na yo nde atikela yo sengle oyo. Moderatrice sala mosala na commentaire. Zela nga moko na nyata ye oyo. Sandra, koko na yo nde atikela yo mama na sengle oyo. Nazotuna malembe na, na libumu wana okangi boudin okangi loketo hein? Namoni lokola se mwasi alataka sengle ya boye te Sandra. Mwasi alataka sengle cordelette, sengle, sengle ceinture ya moke. Sengle eza lokola soutien. Sikoyo nayebi te soki koko na yo nde atikela yo koko na yo nde atikela na linete oyo ezangi kombo Sandra. Ozomamika ngo na elongi bo Sandra! Sandra! Moyibi! Eh! Lili moyibi! Sandra, wana obandaki kosala nini? Totala nano. Perruque eyaka kotoyo. Tu es où? Les perruques. Sandra nazalaka ata esengle na ngai ya pembe nyonso eseki epa na ngai lobi nazokende epa na ngai naza ata na kamwa sengle ya pembe te eh? Sandra wana ozogriffe nini yaya yaya e ya sandula wana ozogriffe nini mwana mama ozogriffe bamona olataki perike na mutu tala suki lokola makunza nzoto lokola edingwe elongi chiffone lokola chiffon école maternelle mbwa zoba elongi lokola cahier de calligraphie mbwa moko boye kizengi ngai naza niveau na yo nga soki na ye na live Sandra il faut banda kotala kombo pe otali originale nga nalataka originale nalataka bazoba no te tala sengi okokanisa pepe kale atikela heritage yo na biloko nyonso pepe kale atika atikela pantalon na sengle pantalon munene lokola lingwanda ya regle eh? na biloko nyonso pepe kale atika na congo yo omonaka kaka ozwa sengle Sandra olingaki ozwa sengle zoba mboko boye kizengi linete lokola Luambo Mankiadi yo na biloko nyonso Luambo atikaka na Congo omonaki kaka linete eh? linete nde otikaka atikelaka yo zoba mwasi ya busoto moyibi eh? wana omoni obomi mpe obeti postel obomi wana obomi eh, Sandra na basi ya kolata yo kozala na kati moto ozolata sengle ya monene lokola ya bana mibali mwasi alataka sengle cordelette babengaka yango na français sengle, sengle cordelette ya moke hmm? sengle ceinture ya moke ya basinga tala sengle na sengle ya, ya Sandra okoki kobongisela mwana elamba pantalon ya Sandra mama na soki namonisaki bino kechi alataki na se Sandra kechi olataki na se Sandra oyebisaki nga boye nga nono nayebi ata Gucci te nde oyebisaki nga eh? olobi ngai mama kotisa nano biloko olataki lelo Sandra oyebisaki nga namoniso sapato ya Gucci eh? Botanga bo ebimi wapi? Zolo tobimisa background. Yango yawa. Italie. Yango oyo. Oyebisaki nga namoniso Gucci made in Italia. Yango wana Italie. Mwana malamu mwana mama. Olobaki nga na bimiso no sapato ya Gucci. Mutu ozosala ne conquérant. Eza mutu alataka ba ketch eza ye te. Sandra, moi je suis trop belle. Naza kitoko. Moto ozosala ekonkira nga nalakisa sapato ya Gucci oyo esombaka soki oyo yanga nasombaka 4500 dollars soki oboyi sala mokili na yo eza nga te nazoloba eza prix na nga nasombaki yango 4500 from Italia 4500 dollars soki oboyi sala mokili na yo koya kointimide nga te na live na nga mama zongisa mikumba Sandra mbele otangeli nga biloko mosusu kotangela nga Gucci te. Kotangela nga Nike te, kotangela nga Vans te, kotangela nga Adidas mpo naza nango lokola mayanzi ya makolo. Naza nango lokola batalo nde koloba te. Na, naza na armoire tala bato batalaka ndako na nga Sandra. Naza na armoire ya batalo na basapato na basaka. Mama mamika lunette na elongi. Otunaki te. Ntango obandaki koya kotumola nga se bayebisaki mama liboma. Namoni foto ya, ya, ya tata mwasi ya mwana na nga tala likolo monene. Mama aza na mopende lokola bapesaki ye ya pamba epa Nzambe. Bino bato misusu bozala na mipende lokola Sandra. Sandra aza na kamopende lokola soso. Moyibi mbwara mukuma mamako mtoto wa matako kakinchodi mulayi lokola ngomba ya Kilimanjaro makunza lokola desert de Kalahari mbwa mukomboso moko ya zoba zoba moyibi wana wana ozobeta nini postere wana obandaki kobeta postere Sandra nayebi so nakoboma yo mutu nyonso okotindela nga na rando nakoya te bebe nakoya na yo omoni ndenge omibengaka femme de valeur orepondre ngai lettre oposi nga oposi opesi nga audacité naza na audacité moko ya kosakana te moyibi moyibi yo nga naza na niveau na yo nga omona nga nga nayibaka makambo ya mbongo bapeseli nga biloko ya buzoba na memi na motuka ebakangi nalobi eza ya bango Hein? Tala yo nanu na poto liboso ya yo kobanda kimoyibi. So bandaki kotekisa mafuta ya kopakola. Ozotia na kati ba acide. Hein? Ozotia na kati ba acide yo moyibi. Yo mpe okoki kofungolela mutu munoko awa. Hein? Ozofinga bato botekisaka ba mafuta na ba TikTok. Yo obandaki kotekisa mafuta. Hein? Na bakopo lokola biso. Mbwa moko boye. Osalaki vite. Tango obandaki koyiba bato na mafuta, tala maboko na yo, tala maboko boye. Maboko eza na ba tache tache lokola elamba ya basoda mbwa moko boye. Nzela masoko no eza mwindo lokola basopelaki kuna goudron. Kende konika nanu nzela masoko no liboso ya kofungolela nga libolo mbwa moko boye zoba kizengi. Yango eza quality eh? Yaya, oyo eza quality. Kosakana na ngai te. Ozolata biloko ezanga kongo. Eloko esekisaka Tolata biloko ezanga kongo. Eloko esekisaka nga Sandra. Eloko esekisa nga Sandra. Tango osalaka baninga no bazalaka na nzela ya mino ya moke yo tala nzela ya mino monene lokola tre elekaka na kati Hein? Ndona bumino mike lokola simbiliki. Buma mino ya makasi makasi lokola simbiliki yaya nga naza na 32 dents. Lisusu ya pembe lokola mbwa azokata nyei. Hein? Omoni naza na 32 kokani. Soki omoni mutu nyonso aza na nzela ya mino aza bwa te. Nga nde nalobi soki oboyi sala mokili na yo. Mutu nyonso azalaka na nzela ya mino aza bwa te. Po mino ekangani te oza bwa te. Yo kanisi na poto nzela ya mino eza nini? Na poto balingaka mwasi ya ba faussette. Yanga na force yango yango eza ta koza te. Hein? Siko nzela mino wana lokola balabala ba mami ko na elongi. Eh, Sandra. Sandra. Ah. Ah. Sandra. Sandra. Sandra! Eh. Hein? Sandra, omoni façon na kobeta o nga na tokokende rando ya 3 mois awa otumoli mutu mabe naza patriote nazobundela mboka na nga yo kanisa opesi kaka mama Denis Nyakero soni opesi bakongolese nyonso na bakongole soni oyo ozopesa soni eza Denis Nyakero te eza mboka na biso namoni yo sikosoka lingi zela na bloke yo oyo ozopesa soni eza mboka na biso. Nakobeto 3 mois chaque jour. Oye na ba audio nga pe naye na audio. Soki oye te nga pe nakoya te. Po ba audio na yo biso pe toza nango. Moyibi elongi lokola bibo mbwa. Elongi lokola pota, pota ya libumu. Zoba. Zoba mwasi moko elongi eza rouge lokola libolo bauti ko devierger. Yo nani ozosakana na ye? Yo moyibi. Après ozokosa bato sambla sandula azokosa bato na kipe te match nde ebandi yaya ozokipe nde tina ozomata na balive ya bato ezoderange yo makasi soki moto akipaka te okendaka na balive ya bato te ozalaki na live na nganga nde nabetaki yo 12 naboyaki komatisa yo soki ozokipe te ozokende na balive ya bato kosala nini eh? Ozosala nini na balive ya bato eh? Ozokipe nde ntina oza agite yo ozoloba baninga no nde baza agite yo mpe oza agite mpo baninga no bazoya na live na yo te yo nde ozokende na live ya bato yo nde oza agite ye yo ozo mama soki oyebi te okomi traumatise oza na trauma ozoyeba biloko ozoloba te oyo baza agite bakomi agite bafungola 5 yo mpe ozofungola balive yo mpe ozomata na balive ya bato biso na yo nani aza agite olobi biso toza bambwa ya Denis Nyakero yo mpe oza mbwa ya Olive Lembe mpo yo ozofinga mabolo na makata yo une femme de valeur femme de valeur akoki kofinga mabolo na makata biso mpe tozofinga mabolo na makata biso na yo toza niveau moko biso nyonso toza na agitement agitation biso nyonso toza nango oza ta na valeur moko te une femme simple sale Une femme sale yo ozo vivre na internet biso mpe tozo vivre na internet ki valeur wana ozoloba eza ya wapi na ba français wana ya bato ya est wana ozoloba je suis malade je suis à la toilette ba français wana ozoloba mama Denis Nyakero moi je suis malade je suis tonalité nanu ya bato ya zamba après oyo kofungolela nga monoko nakobeto 3 mois lokola mwana moke elongi lokola libolo ya nguma ezobota make nyama moko boye eh? miso mike lokola bulumbu ya sili nyama moko boye libolo ya mama no mwana makango mwana papa abimisaka likata beti ye na mutu moto obalusela tata no loketo mwana mobimba ozobalusela tata no loketo papa chibanga papa chibanga ah! yo ozolikatela tata no loketo yo ozobalusela tata na loke papa chibanga papa chibanga ah, ah, ah. tala elongi ndenge obebisaki mokolo tata no azosiba yo motu tata no abandaki kosiba na neva mwana ya malediction awa na internet eseza yo yo mpe okoki kofinga karine enfant bantar yo nde enfant bantare moto osimba likata tata na yo ozolembola likata tata na yo ozobalusa loketo papa chibanga ah, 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 yo Nazwi gemu na tomboli. Nazwi misapi na kotisi yo. Yo papa na kotisi misapi. Avant batard eza yo. Yo nde avant batard. Po papa na kotisaka likata na libolo na yo. Hein? Après ozo changer le tata no ba position. Papa no alobi baluko baluki okunzami mukongo. Papa no mobimba koboto azobeto bambata na masoko. Pwa. Pwa ozoyoka ndenge nini? Elengi papa, elengi papa, yoka niveau. Papa nazobeto bambata na masoko eh? Yesu, Yesu wa mbinguni, baba wa Israeli, yo koki kofinga moto wana internet, tapote lève la famille. Yo koki kofinga moto na internet, moto papa no abeta yo shite, papa no azobeto bambata na masoko pwa eh? Ozoyoka ndenge ah, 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 yo yo oza yo nde mwana malédiction au moins nazanga koyeba tata na nga pali ya tata na nga alala nga mwana ya malédiction eza yo nde ntina ozalaka fille de malchance moto ozobunda na première dame ozobanga te mosisa ya kobanga ekatano depuis papa no adevergea yo sikoyo okolobela nga nini yo zoba yo okolobela nga nini nga fie moto na kunda tata na nga na honneur mama na nga tala yeba cimetière te nakenda kozwa zelo ya mama na nga mama na nga nalelaka chaque jour mama na nga soki aye kopekisa nga rando nakotika sikoyo yo mwasi obalusela tata no loketo après oyabaka kokatana ah, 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 ah. tala niveau ozobalusela tata no loketo mbwa eh? papa na bimisi likata beti yo na lidesu pwa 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 ozosopa mai pia pia mpo bino baswahili toyebi bino nakosopa lak tanganyika pwa pwa ah, ah, yo eh? papa no abimisi likata na libolo na yo amamiki wana na lidesu chuchuchuchuchu ozopumbwisa mai pwa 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 ah, ah, ah. Koza mwana malediction lokola yo. Papa abimisi likata na libolo. Abimisi likata simbisi yango na maboko abandi kobeto na, na lidesu. Ozopumbisa mai lokola moto bazobwaka na, na lengalenga. Yo bokoki kofinga moto mwana malediction. Na bato nyonso bakoki koloba na internet yo te Sandra moyibi. Lili moyibi yo te. Ndumba moto osalaki ndumba na tata no ozobalusela tata no loketo. Eh? ozopesa tata no sentiment tata no azofinyo na mabele na basongi ya mabele totala ndenge eza elengi apres basongi ya mabele yango ebandaki kobimisa mai mpo eutaki kobimisa zemi yo mpe okoki kofungolela moto monoko sandra mwana malédiction c'est ça enfant bâtard c'est toi enfant bâtard c'est toi sandra okoki jamais kofinga moto nabosani nini lete okoki jamais kofinga mutu sandra tala ki villageois na yo oza na photocopie ya kabila bamemie na présidence azongi na zamba azalaki président akomi rebelle yo oza photocopie ya kabila ovandi na première dame obimisi ba audio zoba villageois oza na poto na bitambala lokola moto ozokende kobeta mbunda ya priere eh? obandaki kokende na priere Bitambala wana ozotia na mutu nde esthétique olati kitoko na kitambala wana esthétique elongi lokola mukinza crocodile mbwa moko boye zoba elongi lokola antilope azobota nyama moko boye zoba moko elongi makasi lokola kokoti nyama libolo ya mama na yo zoba Merci peuple congolais tokutana lobi. Nalingi nabebisa perruque na nga mpo ya zoba oyo. Eh, yo meneyele na nga nalati yango kaka une fois. Eh? Mpo ya zoba oyo moyibi. Sandra lelo akokufa. Koya koyebisa biso te ozokipe te yaya, ozokipe makasi nde tina ozo répondre. Soki ozokipe te vanda masoko no kanga masoko na yo mpo famille na bino eza mal éduqué bo registraka bino na bino. Nakobimisa audio ya Christelle leki na yo azoya ko defendre yo. Nakobimisa audio na ye moyibi ndumba moko ya busoto. Okenda na Kinshasa yo ozoyebisa nga Kinshasa okenda 2023 oya na eloko te yo oyaka na nini? Bakamere bandumba baza kuna balabati lukwebo bandeko na yo ya este. Okendaka kuna ozanga ata mobali moko ya ministre, ozanga ata depute moko yo mpo okoki kofungolela mutu munoko. Yo mutu okendaka na Kinshasa ozolumbela bato mikinza na parlement. Ozwaka ata depute moko te après okomona ba mbwa moko bato bazo defendre mama Denis Nyakero bazo defendre na kofinga biloko Sandra azoya nango si nde ezotinda biso tofinga eh? biloko Sandra azoya nango nde ezopushe biso tofinga tozo defendre te mpo ya mbongo mpo bayeba biso tozo defendre nation mbwa moko boye elongi lokola libolo ya girafe Mbwa tala mwasi kingo na ma, kingo na, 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 na mapeke ekangami mwasi akomi boye mwasi aza boye tala mabe ma, ma, mapeka lekala Chuck Norris moto aza na elongi ya Cynthia Rothrock izoba aza na forme ya nzoto lokola Predator ya America Ninja 3 yo Hein? Yo Sandra yo. Yo oza na robot ya plastique yo. Predator na bina America Ninja 3. Soki batali yo nzoto eza makasi lokola Cynthia. Zoba. Mbwa moko boye, liboko munene lokola Rambo. Yo ozosakana na nani Sandra moyibi, ndoki, ndumba ya busoto moko boulevard. Moto oyebi na poto lelo 2025 ozotia makasa ya makasa ya paipai na mutu. Ozotia ba bitambala na mutu 2025 2025 eza basuki ya boye lycée human air mbwa libolo ya mama na yo mwana makunza yo merci tokutana lobi bo abonne na compte lobi tokozala na page oyo bokende kosabone na page oyo lobi tokozala awa lobi tokozala awa lobi tokozala kuna na, pa, na page oyo na ti wana bosabone oyo akomata amata lobi tokozala na page wana josé kondi la patriote zero lobi tokozala na page wana tokolisa yango mpe mpo oyo bakokanga yango mingi kala mingi te ekomi na warning ya monene ekomi na avertissement ya monene balobi soki nasali faute moke bakitisi yango bakati ya babungisi yango nakondima nazoservire mboka na nga nazoservire mboka na nga ekokufa eloko te nakokokisa baabone nakoya lisusu na 18 heure ya france nazoya na audio mosusu na 18 heure na france heure nini na, na france heure nini oyo ezalaki avagu ye nabela liboma avant oui c'est vrai nabela liboma lokola mama ya sandra nabela liboma avant oui nabela yokanisa nakoboya nabela liboma avant Perike etelemi yo e yaya. Eza nanu ya sika, nalati ata kolata yango nanu te. Eh, yaya. Nalati ata kolata yango nanu te, ye kaka lelo. Bo bo s'abonner na compte na ngai na ya sika. Somoni. Yango bakomi awa. Human hair 100%. Zela tobimisa.